Allô, bonjour, bonsoir, Nabandeko News Bolanda. Pro TV News, lelo to yelibino mwa, information mwa to yelibino. Oyo, toza matanga ya Monsieur Bio, dadi di Kambala, tapis rouge, toza matanga na ye. Siko, oyo ezali Mama Olive, tomona ki Mama Denise Ayaki, coupé ça 15 000 naïe pour namba finira ya dadi di Kambala pour namba maman matanga naïe ma Denise a pesa ki 15 000 tout mon akiango na famille naïe pour basa la maman monsieur matanga après si ko après 2 jours tout moni maman Olive pe aye maman Olive aye na biloko bo moni awa bo moni na photo aye na biloko bo moni aye na 4 Oza 4 ba vanyo yo. Aye nango. Bilo obini bo mouni ya no chanda ba foto bo mouni. Aye ko pisa ba ngo. Bilo ko yo aye opi ya ba ngo na 20 000. Mama Denise apesi 15 000. Mama Olive apesi 15 000. E mama Denise apesi 15 000. Mama Olive aye opi sa 20 000 apè 2 jours. Siko yo. Tento loba. Eza ma bete. Ko pisa bilo ko eza na ma bete. Ils ont été pour déjà balbé écoute bambongo oyo tant dada que ta hôpital me reste sur toi m'ta foutre maman Olive ils ont m'habité pour ça bambongo siko yo tant maman Olive déjà maman Denise d'a pe simbongo pour nani te maman Olive pe 20 millions au salon le rom susu tout monde existe qui c'est qu'on tout monde va te payer moto toi dollars et mati si ce qui wapi ba hôpital maman blo malonga ezate na 20 000 opi boko aider bat msusu boko aider bat msusu sikoyo ah siko ngaka na mona siko e komi conquérance toni comme maman Olive ye mutu ce qui bambuye ba comme de ba kufiye ta yeda rabango tant maman mama dise yo pe sa mbongo amone eh songa na tike so pangai e na tike so pangai apese mako 20 000 et buta ton maman Denise tant maman a mis de koufaki, après ça qui 10 000. Mindoué, il peut n'avoir après ça qui 10 000. Si koyo, maman Denise a pris 15 000, maman a pris 15 000, a pris 20 000. Si koyo, pour nan an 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 tourne, et comme il conquérant sa tournini. Toba maba, ba ex-première dame na, ex-première dame na, première dame, baza yon l'or sa la tête ton dengenin. Tobo yite. Dadi aza actrice mounene, ouais, a ce qui s'abisso vraiment. Sikoyo, maman Denise, ta ou mouto da gina bo moui. Ale mouto da gina bo moui. Pour ni bo e da kite. Na 20 000 maman Denise yo pesi, o pesi, zama beti. Dadi, malade ne wane no luka, aya li banda, me mouto no e de ka maman vina, do e de ye. Maman Denise na 15 000 no pesa na wana so boluke ki bozoki lulu wata a pisa charge bolu wata ba visa nini boye dadi ayane poto ba soigne na poto engeza la bien olewo biso mbonge bele bele muta kufina olamuka ne pe lisusute o eza ka pona ko chat des zones ba famille ya bato siko yo problem pe zali ba na ba famille o ba zu mbongo wana po de ba sai poko msusu de ya 15 000 wana za ki non 20 000 ba zui dadi atiki ninda atiki ndaute afutelaka na ngiringir atiki ndaute amona kasa vubu afutelaka na ngiringir afutelaka na ngiringir sikoyo na 20 mili wana fami so baza mtema na dada atiki di bana fami bari go somi la tabana na place ata place moko ya 10 mili baza na place na bango atana sima papa na bango baza atana place so yi fami bari yoka bazu ata place moko boye bazu la bana wana bezala ngue bel ba kinga ka tanta na ki kole sikomo a bien bo sombi bo tongeli bango ngo na 20 000 ba pesu wana po de a 15 000 deze bel bo sa na venu bloko na entre ta ba msubi ba o kontibiye na 20 000 bo sombi la bana bo sombi la bana na place Mexico yo problème ezali Ezali awawa. Bozui bana na place, bozui place. Mama Olive,
Mama Denise, boluka mboke zema la mte. Sko mbongo na bini, ebi marate, so yubatu bakufi, bo bebe, ezo bima. Neti mama Denise nanu, mbongo mbama olivi da yakutu, aya edara, bele pona mbosuki ya batu yo, batu so bakufi ba nina edara bango, ata bakufi ta edara bango, nama ba opita edara bango. Mama Denise nanu, mama Denise, mama olivi tango mwane ki, mama Denise apesi ni mbongo. Mbongo wana pe, ozana onje na yo, oyo erile mama msusu, na mama msusu, bako mini msusu tomona batu bao sufi, bako uwe zati mbeze bele bele wana. Boko yede, bozo ato webo bizarwa mbongo ebele boye, so mta kufi. E komi doko a konkerans. Mama Olive, azana pouvo ate ex, premier dam, na premier dam, e komi doko a konkerans. Komi premier dam, komi premier dam apese 15,000, mama Olive abasi 5,000 ikolo, 20,000. Tozo kende wapi ba mama. Tozo kende wapi. Koye dezi ma bete, me eza ate pon a konkerans. Eza ate pon a konkerans. E ate pon a konkerans. Bo pe sa na mouten ma moro, an pon a konkerans e loro morote. Ya wabi, oh, to mwana ki na bose niwe sikango, la rana bible, oh, mwa si wana aro pe sa kaka, mbongo a moukie ate kaki. Mbongo na moukie kaza, ina mwa chima bonja na e. Me, bata mbongo bo yo pia chambongo na konkerans. Bo chambongo na konkerans. Nzema andimeki mbongo mwa si wana aro pe sa. Mwa pofo, mwa se na ajuma mbongo na ya pesi wana yango mbongo wana ba ndime pote ke e pesa mena mtema moko. Me bino sobo o pesa na konkerans, nizame pe wapambo la bino te. Eza ate na konkerans. Eza bo pesa oyo ke, eza na mtema, eza ate na konkerans ke boye boye boye. Boza ma bebe la ro sala, eza ate ka rapoza na konkerans. Pona gana mwana ke lona ona bakisa, ona ro lobe la. Yango wana, ona ro lobe la yango wana donk. Bandeko. Abonnez-vous na Proti TV News bono zo ba informasi belè a bien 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 bo mo na maman Olive apesi 20,000. OK, bye, abonnez-vous, partagez. Merci beaucoup.